Nabukana lokolo mpona kotika CD na chaîne, nakotika CD na chaîne boye, nasala accident, moto kaka ebeti nga pu, nabuka na cheville, nasala 2 mois na plâtre, lokolo nga gauche. Voilà, oza souvenir na ngango wana. Nalinga na risquer, nalinga na kufa, nalinga na perdre vie mpona théâtre, voilà. Outa Libinja? Naya nde. Libinja na province ni? Équateur. Libinja. Basoko, bapelenge, balosankusa, basankusu, babwe nde bokoto. Biso tokata o katakata bao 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 na se ya lisakanya, katakata bao bao, simba ye likoli ya nya, katakata bao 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 bao, benda ye mesopo nje, katakata bao bao, simba ye likoli ya mbo, katakata bao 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 na se ya mompombo, katakata bao bao, benda ye messenger messenger. Messenger nde nini? Pola zolo. Raf Ngindu, félicitations pour la promotion ça pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raf Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu Boga, en tout cas félicitations, merci, sito eumela. Raf Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire, Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Raf Ngindu. Congo Promo. Wata plus Watana les boss là. Congo Promo deux fois T avec le boss Raf Ngindu. Inosbi les jeunes leaders de la artiste na yo yeyo Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Congo Promo deux fois T. Bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same. C'est pas pareil. Raf Ngindu. Check. Check. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous êtes en train de nous suivre. Vous êtes là très nombreux à nous suivre à travers le monde sur votre chaîne Congo Promo. Bienvenue dans votre émission Vitrine des Étoiles, une émission qui fait toujours pour vous la promotion de vos artistes, une émission intelligente présentée d'une manière très intelligente par moi, votre présentateur intelligent Obed Yani, le wanted de la presse congolaise. Ndeka balobaka Congo Promo, visibilité mondiale, Vitrine des Étoiles, émission charge, émission epesaka bino bainformation, émission esalaka promotion ya baartiste na bino nyonso partout dans le monde. Donc soza artiste, oza obimi nanu, toza mposa promotion na biso awa, tosalaka promotion na bino. Toza suivi na monde entier. Lelo toujours na cadre ya information, toujours na cadre ya recherche ya information, tokitaki a sur le lieu, toza kuta en plein tournage. Bino moko bomona baartiste baza en tenue r moko, so naomoni epesanga r moko mposa koseka, malgré que r moko batéléspectateur bozo r moko bolobaka na oseka. Yoyebi kaka nde ezalaka na kati ya plateau. Neti nakutani na artiste Lianza, toza ne lelo siko so asekisinga, naseka te, to naseka. Lelo toza na artiste Lianza Lisofo te, na comprendre te so ezalaka Lianza to Lianza to ndeni. Bonjour. Bonjour papa nanga, bonjour, bonjour, bonjour. Kombo ezalaka Lianza Lisofo te. Bosonja bolingola misamba misisamba apa na lwende nyama zamba asilaka somo te. Mwana ya masopa na likili, nabotama na basoko, moto ya libinja, pelenge basankusolo mata bwende bokote eyali gbado geme na lisala bamboka na ngai. Wana nyonso nkombo na Wana nkombo na mboka na ngai, mama identité. Parce que yo opesaka nkombo identité. Nakenda mama po totuni mutu nkombo na veli identité ti. Opesi mpe na village. Village nabotama, napesi na bamambutu mpo comprendre que non, Lianza nde ye. Toye kuta en plein tournage awa. Tokuti yo mpe botravaille, tozwa mpe mwa temps ebele te. D'abord, santé nde? Ouais, Nzambe abatela, kimia ezali. En tout cas vraiment Nzambe na biso aotika biso te, toujours en bonne santé, ya kolia azopesa biso ya mwa moke, et puis souffle toza nango ya motu yango wana. Nzambe aza malamu. Yanza, lelo toyambi yo première fois na plateau na biso, malgré que tokozwa vraiment temps ebele te mpoza na tournage déjà. Na cope oyo ya théâtre, obandi yango anini? Bon, nabandi théâtre ma na 98, 1998. Waka mpe mbiaka, solo babiloko wana obimisa ya bambiaka, waka mpe mbiaka solo. Mbiaka, bandi théâtre na 1998 ti lelo, 23 ans de carrière. Wana bana na groupe? Bana na groupe kaka Kisitu ya Noiri te, na groupe ya basango na Saint Gabriel. Nga bandi théâtre na Saint Gabriel, na kati ya église. Na Yolo? Na Yolo. C'est mwana mabele. Mwana mabele. Nde batéléspectateur nde bomona boye, Lianza mwana Yolo, nga mpe Obed journaliste ya mwana Yolo. Nayaki bayolo mpo nga nauta Libinja. Outa Libinja. Eh, na ya nde yo. Libinja ezalaka na province ni. Équateur. Eh. Libinja basoko bapelenge balosangisa basankusu babwe nde bokote eyali ya bamboka na kati ya Équateur. Libinja no lobaka ezalaka mpe mboka ya solo. Mais ekolo Libinja ezali ti. Oyebi te balibinja bazali, bandeko balibinja bazali, ça existe. Biso tozwa ngo na sens moko boye. Non, sens te. Bandeko nanga balibinja baza bayebani monde entier ke lienda ndeko na bango. Basoko mpe bayebi keno lienda ndeko na bango. Voilà. Lelo 23 ans na boulot théâtre. Mais na 23 ans wana, époque nini vraiment Lianza apesi apeli et puis bato nyonso bacomprendre ke? Ouais, sauf que koya na kobimeza eloko moko te. Ouais, c'est ça. Koya na kobimeza eloko moko te, koya mpe lelo, mais et puis obimi après quelques années au succès yaka motu mbala moko te. Il faut yeba boulot et puis tant soki oki opeli na yo. Bon, kobanda nga théâtre vraiment, na bande théâtre na 98, mais bane oyo esali ke moni ntango na ngai na émergeaki déjà na groupe ya mama Relène. Na émergeaki déjà, babedeke mwa Lienza moko azalaka kuna, mais oyo naza lelo ya nde nazalaki avant te. Lelo biso mo batéléspectateur baotala biso mo toconfirme ke lelo Lianza, pas de commentaire, aza na popularité moko ya likolo, aza na vitesse moko ya likolo nde biso toloba awa na Kinshasa. Batéléspectateur baolanda biso na Congo Promo, boss Ralph Ngindo depuis États-Unis, napesi bambote na mingi. Tozali na Dallas, makomi na Boston, bambote ebele kwana, napesi bambote ebele. Ouais, en tout cas de 2018 ti lelo, en tout cas Nzambe azobatelaka ekoma Lianza e. Donc à partir de 2018 ozwi mwa ascension wana? À partir de 2018 nde sikoyo nde mambo eke likolo. Parmi ya kobanda ya théâtre yango, bato bando mpeso mposa ya kosala cope yango ezalaka banani? Bato ebele natala, bato ebele nde batielanga mposa théâtre, bapesanga mposa ebele. Mosala ezalaka bien. Natala mpe kala, natala bavenga Dios, natala bave Mangbau, natala bavenga biso Mbali Osombo, comprend, natala bave biso balokuli mpe natala personam ve na nga, natala bato ebele. Naye kotala bavie de loin, naye kotala bave Jani, naye kotala bave na nga Po Firenze, naye kotala bave na nga Modero Monseigneur, naye kotala tala bato ebele, bato ebele, bato ebele ya kosakana te. Donc lelo tokoloba koza par bamodèle nao baza ebele na monde ya théâtre, donc oza yo se partage opanzana? Ouais, ngai na ndenge balobaka kotala bato bapesa mposa mosala, natala bato ebele oyo natangi bakombo, mais idole vraiment, ndenge idole ezalaka kokobaka na ngai oyo nasalaka, oyo eza kokoba na ngai ndenge azalaka, ngai na ye nango ya sur scène. Kokono ya palais. Koko na ngai Lienda Lisofo te, oyo atikela ngai chef outimi, atikela ngai kilote adaya. Kilote? Atika yango te adaya, mais ngai azwa kaka ndenge comportement na ye namonaki eza utile, me nayaka nango sur scène, voilà. Lelo monde na bino ya théâtre mpe koma mwa compliqué, mwa trop banzonzinge ya boza na bagroupe ya batv. Sikoyo départ bose départageaka ndeni? Mpo cope ya nzonzinge ezala lokwa mwa cope mwa à part, et puis TV mpe boza cope mwa ya part. Par rapport ya revenu, nzonzinge na TV normal, eloko moko nini esalaka mabe, esalaka bino bien? Bon, normalement batv nde osala batete na batv boye ezalaka mabe te, mais ezalaka ke il faut mpe na bachance, tozala na temps mpo ozwa mpe sponsor malamu aya po publicité malamu eleka mpena mpo ozwa mwa eloko. Mais nzonzingi ezalaka ke ntango oza na nzonzingi, oyebi ke ntango otravaille wana, efungama mambo ebele mbala moko. Nzonzingi nde esalaka artiste afungama makambo, azwa barelation minene libanda, bato bayedaka mpe na sens wana, ozo comprendre. Mais na bafilm nyonso batélévision osolo oza na succès na kini mpe kozwa mpe sponsor mo pas bien, esali ke okopo vivre bien na groupe na yo. Ndeti babiso mpe Nzambe osali grâce na bike sponsor mo azwa mpe na groupe wana, esalaki non Lenza mpe azala pepele, voilà. Lelo nde bosala mpo bafilm na bino mpe koma kocréer mwa mwa ebele. Nde bosala bafilm na bino banzonzingi wana, bozalaka na contrat écrit to yaka contrat verbal? Bon, bacontrat verbal ezali nzonzingi na biso mpena bacontrat vraiment ya baécrit ezalaka na mingi te, ezalaka na mingi te, mais nayebi ke bacontrat verbal nde ezalaka, contrat verbal nde ezalaka mingi, voilà. So contrat verbal wana ezalaka na monoko obengi fo tosala? Mettons toswana yo ti eya ndeni ya osalanga 5 gag, 5 gag ozwa moloko no yango natie na poche, nake na nga te, nasi na su papier susu ke nazwaki 5 dola moto bonini boye. Tala kaka nga nabengi ve na nga modeo, nasanisi su papier. Mistake mpo dernièrement bango babiloko mo elekaka par rapport o fazwi film ya motu esali boye ayo tourne topesi. Soki eza ke motu alobi ke non. Contrat na ye tosala par papier. Osalanga film na nga, ozwi mbongo na nga $500 par exemple, $1000, $1500, salanga papier oyo ondimi ke osalanga film na nga. Nasala papier ti bongo ata nasala papier nga so na bato na kobenga sasa ba papier, nasala nga bacontrat mo verbal yaya osalanga mwa trop tableau eloko no yango. Mais est ce que lo tokolobaki baproducteur ya poto, bato ya banzonzengesa baoboma bino to ndenge? Koboma ndeti ndeni? Aye kaka zwi toke nasala na bango mpo nde ezala bato mosusu mpo. Lelo tete papa, biloko wana ekufa, lelo ekufa, ekufa mpena, ekufa, parce que lelo ozomona, lelo tona baproducteur mpena te. Toani na bakolo chaîne bazoyede ke non, biloko etalama, etalama, bandeko mwa moki kuta na bapoche na biso mpo tosala biloko etalama libanda, tolonga bastress. Baproducteur peno bayaka na bacontrat moko, contrat okoti peno sine papeno vraiment boye, contrat mokanda ke nasala 10 tableau par exemple, 10 nasala film na nga, contrat na nga eza ya $600 par exemple, na signe engagement na nga, papier na ti na poche, ezalaka su te, comprendre, ezalaka su te. Voilà, komaka ya nde nini, kota ti salanga mwa trois tableau, ozwi mwa transport na otie na poche, tokobenga transport ya su caché te, voilà. Esi lelo ozalaki na voyage, tomonani na bainstagram, tomoni na outi mboka Dubai. Voyage yango eleki nano nde? Ouais, Nzambe asungaki nango pepele. Nayaki na contrat, nayaki na événement moko na Dubai kuna, papa restaurant Maabeya. Maladi na Dubai, Maladi azalaki wana, baOscar Tuko, baEric Aigle bazalaki na nga, batike nga te, bapasik babi Fred System, agence mosusu ya solo na kati ya Dubai wana, atikaki nga mpe te. Bana to ya Dubai bayambaki nga kitoko. Nayebi ke voyage elekaki kitoko, vraiment mpe elekaki kitoko. Nzambe asungaki, vraiment elekaki très bien, voilà. Osali combien de jours kuna? Asali 10 jours, nasalaki 8 jours na Dubai, 2 jours na Kenya, voilà. Lelo ozongeli biso na Kini, mbala moko tufe tofla boulot mbala moko. Mais oui, ntongo alibanda babenga odeyaka elienda, boulot mo eza koto, boulot mo eza koto, il faut osala yango boulot so eza te comme na biso nde yango ti, voilà. Osepelisa mpe bafani na biso ya Congo Promo. Mais par là nazomona boss Omar Play, boss de lix bebe lix na ndaka bongo alaka so amoni liyanza lisofo te na TV ya. Boss Omar Playboy. Omar Play. Lix ya mboka. Boss Omar Play. Lix ya mboka. Lix ya mboka. Lobi tozalaki ne ba aire moko boye ya mystique, navandaka boye, appel ekoti ya lix ya mboka. Vraiment, temps okiti mabele. Play ya mboka yo. Mais appel mpe ekota ti, appel mpe ekota poso ekoti na okata masasamba, na bwaki yo. Okatanga. Na okate masasamba, kondima te, Play. Ouais, Play asololaka ne bien, aza motu moko boye, Play asololaka bien, ye masepelaka no makasi. Vraiment. Lelo na monde na bino oyo ya théâtre, tozo continuer juste kaka interview na biso. Parmi bato na oyo osalaka na bango, soki nde obengaka neti bagrande star wana bayaka, est ce que bamisu mpe batiaka mpe mwa kento? Tokozala tobengaki oyo ya koyo obenga mosusu, est ce que bamisu batiaka mwa kento te? Non, na travaillaka na bango tout. Non, travaillaka na bango tout, tout, travaillaka na bango tout, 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 bato nyonso tout, voilà. Nga mpe babengaka place nyonso tout te, bakobenga mpe lelo te, mais lobi babenga, voilà. Compensation règne entre nous, tozala biso posé, voilà. Naomona mpe ve nanga moko, malgré nabosani kombo, mais naomona ye napesi ye. Aidor Bokwala le Brésilien. Mwana Sudaf. Mwana Sudaf en direct, natalaka talaka fort. Aidor Bokwala le Brésilien. Le Brésilien. Bambote ebele kwa, nasepeli. Ye aza leki na ngai, auti Afrique du Sud. Nasalaki fort na bene na Kine mpo azosouffrir fort na Afrique du Sud, napesi mwa moke aya Kinshasa. Okataki mpe masasamba. Donc aleki na ngai, nabengisi. Libinda te. Omoni ete Vandama bayaki ye lianza nga, soki naza na idée wana nakokufa nga bino, natindi quelque chose, nabimisi eti Mesina, Mesina azwi, akoti Lubumbashi, Lubumbashi nzela akataka te, nazo na Lubumbashi nene exerce mpo taka mpasi akokufa. Na ndenge basuda fe, namoni Sami Goga Postaman, bango baka na casque asalika poison, namoni poison, namoni boîte ya casque asalika poison, nabosani kombo, mais ezali bambote ebele quoi. Depuis namoni champion, le champion Longe depuis Jobo, bambote ebele quoi. Lianza lisofo te, sepelisa biso te, ndo sepelisa, sepelisaka bato nyonso. O biso tokata o katakata bao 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 na se ya lisakanya, katakata bao bao, simba ye likoli ya nya, katakata bao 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 bao, benda ye mesopo nje, katakata bao bao, simba ye likoli ya mbo, katakata bao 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 na se ya mompombo, katakata bao bao, benda ye messenger, messenger. Messenger nde nini? Pola zolo o simba ye metombo, katakata bao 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 na se ya limpombe, obi limpombe. Nayebi yango te. Nde nini? So moto ako mobange, papa na botaki na matoi, benga yango mpombe. Nini? Mpombe. Lopembe pola nini? Papa na botaka, so moto ako mpaka ma suka matoi a ya sende sende pembe boye, mpombe. Bo oya. Oyo lisakanya, c'est que bien. Boss Raf Ngindo. Boss Raf Ngindo. Raf Ngindo depuis États-Unis. Ene za songo États-Unis, so viso benge ka ya tini mbongo biye okende. C'est que bien aleli Raf Ngindo, balobi umela. Auta ozala na bakini kala mpe tozonga. Namoni Dadi Sasa depuis Londres, Immorta Sylvie Sasa, Miguel Malosa, bambote ebele depuis Londres, Boss Trésor Souverain depuis Paris. Toza na Liyanza, toyokuta en plein tournage, tozwa ye vraiment temps ebele te, po toza na masolo, toza na masolo ebele ya kosola na yo, mais tellement ke eza te. Tokokende mpe na biso na suka. Liyanza, bato bakaka na mposa contact no, bato bakaka na mposa mwa video anniversaire, bato bakaka na mposa Liyanza asepelisa bango fête. Donc kote wana na osola wana nde. Direct asala na ngai cope na ngai. Osola mwa likolo te nde? Nasola mwa likolo te, mwa se te, katikati te, nasola kaka. So obengi ngai. Moninga mwa lekana te, baye nde eza soza na 100 $ te, video anniversaire osala te. Non, nango wana. To éteindre kombo na ye. So asala 100 $, tosala video anniversaire te. Anniversaire te. Bon, nga asaka na nga, bafan na nga bazali, nasaka na nga. Moto mosusu alingaka nga, ozangi mpe moyen. Mosusu mpe akobenga, aza fan ya danger, ma na moyen te. Bosani faut sepesa ye. Ndeti ngai fan no nakaso nafandika na lota na madosi. Ozo comprendre? Omoni bana na yaki so batéléspectateur ko po toza na émission tozala omoni so nake na nsima caméra, nazokufa na kaka. Otalaka fan na alingako trop, masengeli eza pardon na anniversaire na ngai, alaka tosani. Mais lelo monde na bino ya théâtre, jalousie comme régner moi trop. Na bacomplexe. Mwa bapoison ya. Na bacomplexe na bao bazala siri na bango te nde basala makambo wana. Mpo ngai na nga Liyanza boye, eya butu moi nazwi 100 franc, nali nanga nazwi te, nalali pongi. Boza mpe na bakisi trop. Baza na bakisi to boza na bakisi. Bino nyonso boza na bakisi. Ngai na bakisi, oui, bakisi na ngai eza ya ngai. So nabeli mwa motu mpasi, namelaka Novalgine, aspirine ya bakisi na ngai. Babiloko na bambandaka nosalaka wada moto bambandaka, bino bato bambandaka déjà bozalaka da mwa suspect mwa trop, tobangaka bino mwa trop. Biso bongo. Par rapport à bien jalousie, bokoma otyela na bapoison jusque okomomona ere moko obangaka te. Te, toza bato ya mokili, faut komibatela kaka, parce que motema bato toyebi yango te. Mais nayebi ke bao basala yango te, ce n'est pas bien. Ntango ozolongola génération mpo osala nini? Mpo ngai jamais motu moko akoya na mokili mpo azala Liyanza momba ndenge nazali, non. Motu moko to akoma Modero ndenge azali, non, ni Mayonnaise, ni Nada, ni Mobikisi, ni Aida, ni Maviokeli, ni Mukwata, donc ni Liyanzi, ni bato wana. Bo otali so oyebi okoma ojue lokola okoma lokola ye te, obomi pwani. Vraiment. Lelo question moko fai na pose, nalingi nabosana nini, réalisateur na ngai ingénieur junior, toza na Lianza. Question moko nangi na pose, nabosani, mais so ezongi nazongaka. To ndoloba bato bana mposa kosalela bango bavideo ya baanniversaire banini, faut pesa contact na yo. So obengi ngai na +243 89 68 51 408, +243 89 68 51 408. So obenga, okozwa nga moko Lianza Lisofo te, tokosola kitoko. Kobanga na te, benga ngai anniversaire na yo, benga ngai Lianza Lisofo, tozali mpona sepesa bafan na ye, voilà. Lianza, lelo tokoloba koréussir na monde ya théâtre? Koréussir na nini? Matériellement et puis côté artistique. Bon, par rapport à comment on a réussi, d'ailleurs, Nzambe asali grâce quand même, comment Lianza eyebani quand même. Par rapport à wana réussi. Mais matériellement, nanu te. Wana eloko te. Wana eloko te. Donc, faut bosalaka mpe babiloko wana, bosala baorganisme ya bino ya ba artiste et comédien, bokendaka mpe ministère, ministre culture asika bimi, boke boke boke, botali ye, bopesi ye mpe baréclamation na bino. Nayebi te so bosalaka bamambo wana. Bon, nayebi ke Nzambe asunga, esalama. Bando bapièce, pièce moko etikala marqué makasi na vie na oyo moko otalaka, ah awa na se démarqua makasi ya bapièce. Ouais, nasala pièce moko boye bokoko, na pièce moko mouta. Bapièce wana nayebi te. Yango moto esala leloki Liyanza. Surtout mouta, esa mpenake badécouvrir Liyanza na marque mosusu. Plus mauvais souvenir no na théâtre ezalaka nini ndo banda? Nabuka na lokolo mpona kotika CD na chaîne. Nayoka tika na chaîne boye, nasala accident moto kaka ebeti nga pu nabuka na cheville, nasala 2 mois na plâtre, lokolo nga gauche. Voilà. Oza souvenir na nga ngo wana. Nalinga na risquer, nalinga na kufa, nalinga na perdre vie mpona théâtre. Voilà. Yanta, tozwa mpe temps ebele te. Merci, tokomi na biso na suka. Osisi na bambote na yo, baboss Omar Play, boss de lix play ya mboka, lixeka mboka. Nde na oloba boye, nayebi ke lelo na soir so naza na kaka na babengaka Lienta Listafo, t'appelle moi ekoti. Esanga bien. Tozala na biso mpe kaka na ndenge mabele kaka na yolo kaka. En tout cas, napesi mbote na boss Play. Omar Play. Omar Play, boss Omar Play, bébé Lixiana, bambote ebele, bébé Lixiana. Napesi mbote na Rife Boss, prêtre na États-Unis wana, Rife Boss, boss, mbote ebele. Trésor Mangasa, Jean-Pierre Monga, Freddy Mayemba, Dudu Bolalo, napesi mbote ebele, Sandra de Tulia, bambote ebele, napesi mbote na Lilas Botike na États-Unis wana, mbote ebele sans oublier, napesi mbote na ngai epai ya Deju Munga de Dijon, na Ela Fort, Deju Munga de Dijon, napesi mbote na ngai epai ya groupe na ngai, groupe Lenza Momba, mbote ebele. Pesi mbote epai ya Claudie Kamisha, nyokola ngai image wana, Claudie Kamisha, mbote ebele. Rigen Bakula, ingénieur, napesi mbote na Charles, bambote ebele. Napesi mbote na DJ CG Lele, mbote ebele. Yves Okola, Karine Kianza, groupe Lenza Momba, état major, bandeko to balingaka bango trop. Napesi mbote na Sandra Litulia, Dudu Bolalo, bambote ebele kuna na kati ya mikili ya Poto. Napesi mbote na ngai epai na yo Mabeya, restaurant Mabeya na Dubai, et puis Maladi Umela, Oscar Toko, et puis sans oublier Aigle, Eric Aigle, mbote ebele. Napesi Kajo na Dubai, mbote ebele. Napesi bandoto balingana nene sofa partout dans le monde. Nicole Bitema. Nicole Bitema, mbote ebele. Balobi kata masasama na yo ya pembe wana, oyoki ngai Nicole lise ponji, fo kolongolaka yango. Merci beaucoup. Merci beaucoup Lianta, nasepeli makasi malgré tokuta même tournage, mais faut tozwa yo, faut tosola mpe mama groupe Lianta. Okoma na groupe na yo moko. Ouais, tosola yango bien, programme groupe eza déjà normal, mamoto eke kitoko. Na Marie Hélène mpe nayebi ke bokabwana na ndenge mabe. Te, ndenge mabe te. Bokabwana na ndenge mabe te. Boyalelaka ndeni na kombo na Ah, yo so yalela kombo na alela na kombo na yo, okenda okoma na succès, okenda okoma na mbongo, okipaka su te. Ah te, wana mare wana mare na ngai te, taka mare. Merci beaucoup Lianta. Naleli kitoko, ouais. Ouais, chers téléspectateurs ya Congo Promo, boza ebele ya kolanda biso à travers le monde entier. Nazomona boss Omar Play, Lix Mboka, Trésor Souverain, monsieur le producteur, bambote ebele quoi. Dadi Sasa Immorta, Sylvie Sasa, Espoir Sasa, bambote ebele. Boza ebele vraiment ya kolanda biso. Glody Bongonga wam nanga na ye trop, Georges Bolosai. Boza ebele quoi. Merci beaucoup. C'était là votre émission Vitrine des Étoiles, une émission très intelligente présentée par moi, votre présentateur intelligent. Avec votre présentateur intelligent Bed Yani. Je vois derrière la caméra ingénieur Junior. Vous avez la image. Merci. Oh, j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV.